Ce qui se passe dans l'espace Kasai est bena Kasai mbana kwa bwana to avu bimwega nyaba bantu kim kabina nashi bina Kasai bwa bitu tumo ne bito ebiri bien sa mwaji bikol mwa butur mwa kwenza 1h30 minutes mwana mutur mungachi mwagenda jisufrir ni ngambila mfumu bwani bantu baji muteka bwa kwenza mijimu and ye mutangle ekipe mumbu shekipe mgebe ekipe ya chana muteka kabina ba mwa randra service mu panashi mu hela to baji ba randra mafuabu bibianza chishi bianza ni mwaji bikola chola wanyi ba flatter so muji twila mu bibangu ngayeba mwabe muji mwenda Tshisekedi ye mweshwele lwabe bantu bose bamunyema niba munyema niba ya kunseka biwabo niba munyema basha buto seka nyine nufuni mwanene mwenze chinyi kadi nye uhatula ufila anbana beto abu kibali bamudetruire surtout bantu beto bajibumbuka kote wakananga kebina benza muji muto. Bonjour bandeko na ngai, toujours na kati ya ba dénonciation ya bien de l'état, ba bien public o bato baza koyiba. Ba oyo baza ko se positionner na kati ya ba gouvernement pona koyiba ba mbongo ya l'état yango nde ngai naza ko lobela. Bandeko na ngai ya Kasai bozangi ba balabala Chilombo aleka na Kasai abandaki ba projet ya misala ya ba balabala. Boye bisangana no lelo misalango ba misala ya balabala wana esukela wapi. Nazo chela bino video oyo ezolakisa preuve ya miyibi oyo bazako ya na kombo ya ba politicien bazako ya na kombo ya kobongisa mboka me bazako ya pona kobongisa mabumu na bango na ba famille na bango. Tangu mususu pe on alobi peut-être ezape ba je ya Tshisekedi azako créer kaka eloko moko boyesa la neti balingi babanda misala et puis ba mbongo wana ba détourner yango bazako ya ko masquer biso ke baza na volonté ya kosala eloko mais en réalité baza na volonté te bazako yiba bandeko depuis Tshisekedi akota na pouvoir awa nazolobela Kabila te ezana batu batinela kaka ba message ya koloba Kabila yiba soki ba 130 millions soki botie 18 ans ya Kabila na pouvoir 130 millions botali ba Nicolas Kazadi mbongo bazako yiba chaque année plus de $100,000. Botika baje, ce n'est pas parce que Kabila avait volé que bino pe boko yiba. Vous êtes au boyaki na pouvoir ko lakisa biso exemple que bino batu ya IDPS nde boko bongisa boko lakisa na biso ke boleki bango. Mais bino boza pire que bango. Avant na lakisa bino vidéo wana mes chers amis, na ngina rappeler bino na makambu oyo eleki na gouvernement ya Tshisekedi sur le plan ya pillage systématique na koloba pillage à ciel ouvert oyo ezo salema bambongo oyo naza kotangela bino kala mingi te bino bandeko na ngai ya Kasai soki vraiment boza kolobeza pouvoir na bino bolingaki bo prouver pe na ba congolais ke eza ya solo eza pouvoir na bino boza ko bonga pouvoir na bino eza ko bongisa pe ba Kasai yango. Malheureusement bino nde boza ko souffrir plus mais ba oyo baza na pouvoir bango baza ko lia baza ko dondwa mais baza ko bebisa image ya muluba. Ce n'est pas tous les baluba nde baza mabe mais ba oyo baza na pouvoir bazo yo kisabino soni bazo lati sabino elamba ya kimoyibi yebisa ngananu kamere toloba batie na prison pona ba 600 millions de dollars pona makambo ya 100 jours. Tozalaki na 55 millions ya ba maison préfabriquée. Tozana 324 millions ya francophonie. Boye bisanga nanu ba français bango moko bakoki jamais kokoma na mbongo ya francophonie. Mais biso ba congolais to komi na ba 324 millions ya francophonie. Mes chers amis, soyons sincères. Ba makambo ya Chilengelu 102 millions oyo nde kaka naza koloba ebongo ba oyo onde baza kokoma ebongo oyo babimisaki na nani na mulili tozana ba 300 millions ya covid bokanisa pe makambo ya covid babimisa 300 millions. Imaginez-vous 600 millions ya RAM
tozana ba 14 soki ba 14 millions ya ba pyramide na Mbujimai bino bandeko na biso ya Mbujimai est-ce que batonga ba nini ba pyramide na Mbujimai soki batonga yango te mbongo yango batia wapi kaka muluba mutu ayiba mbongo wana ole atia mbongo wana na service ya bandeko na ye baluba ye ayibi 14 millions ayibi 10 millions na Jekamine 32 millions na Kishasa stoki trou 0 32 millions. Est-ce que lelo c'est toza kotala Kisasa ndenge za kotambola est-ce que ba trou esili ou bien tozomona nde kaka ba tozomona nde ba calvaire sur calvaire tozana ba 25 millions ya 25 millions ya route kana Mbujimai kana Mbujimai balabala wana esale matena za ko chela bino video bozela za chela bino video 25 millions route kana 300 millions ya forage okute zalaka 400 millions ya forage bambongo ya ba lampadaire mbongo ya lampadaire bozwa bambongo ezokota na Sénat ba société ya communière société communière ezwa 70 millions Eastern Maniema bandeko nanga bandeko achat ya ba 14 bis na ba 12 mini bis par année il faut bazwa 90 millions de dollars balobaki bakotonga na Mbujimai 3 hôpitaux 3 écoles na 3 hôpitaux na Mbujimai avec valeur ya mbongo il fallait que koma na 14 millions 3 hôpitaux 3 écoles na Mbujimai et ça les maté il fallait que ba somba ba drone 200 millions pour na ba drone. Mes chers amis, soto bandiko lobela makambu ya Congo ezana batu bakobela AVC. Ce qui se passe dans l'espace Kasaï est tout simplement incompréhensible. 4 mois après le dernier passage du président Félix Tshisekedi à Kananga, aucune avancée n'a été enregistrée sur terrain concernant la construction de la route Kananga-Kamwesha-Kalambambouji. Les travaux sur la nationale numéro 1, Kananga-Kalambambouji, je peux confirmer que c'est depuis que le chef de l'État est parti qu'il n'y a eu rien. Pour s'en rendre compte, l'assistant personnel du chef de l'État, Paul Mundela, a emprunté cette route, lui-même au volant, de 6h à 22h, en vue de vérifier l'avancement des travaux. À sa grande surprise, il a constaté que rien n'avait été fait depuis le dernier passage du président Tshisekedi à Kananga. Pourtant, le chef de l'État avait demandé à la population de lui lancer des cailloux au cas où il ne réaliserait pas sa promesse. Accompagné de son équipe, l'homme sûr et correct de Fachi a parcouru le 177 km qui sépare Chikapa et Kananga, stupéfait de voir que les personnes en charge de ces grands travaux ne fournissent aucun effort et continuent de mentir. Emprunter la route Kananga-Kamwesha est cauchemardesque. Des véhicules immobilisés, des marchandises bloquées pendant 3 mois, des accidents fréquents ainsi que des barrières inutiles entravant le développement de l'espace Grand Kasaï. Cette inefficacité couplée à l'inaction, c'est le chef de l'État à qui on fait porter ce chapeau. Le réalisateur Franck Cholawetu a aussi ressenti la souffrance qu'éprouvent les usagers de cette route. Il a été choqué en découvrant la réalité de cette voie tant désirée par les Kasaïens, elle qui pourrait favoriser le développement du Grand Kasaï. Le vœu émis par la population du Kasaï est de voir le président Félix Tshisekedi remplacer l'actuel ministre des Infrastructures, changer les entreprises impliquées, confier le marché à d'autres entreprises et revisiter les contrats signés pour accélérer l'avancement des travaux. Jindomba papa Fachi atangi le boalu bwa Kasai yonso
bwa njila ya Kasai yonso kato enani njila to papa fachiwani meme winji commerçant nka mwenze munjile mumone tuko nkanjinye bijumbi kabi kumali bisatu jile ujiye ya nunu kumuntu kakushimine malongolo leto nka mwenze bijumbi bisatu inye kutuchika pa Kinshasa kana tujamala bani menu bantu bajute gamba tushima kima twezela njili bimpato apena benza njila to bajibala la bobo tulu benza 2 minutes bakosa bayakula la biba mazwita bafana ni sima mona bili bambile chef de l'état badi benza mujimu nga yebudi mujimu mwena nga yebe biheta bya mujimu di benza ngo bena ka sai mbana kwa bwanyi to avu bimwega nyaba bantu kim kabina nashi binaga sai bwa bitu tumonde ebito ebili benza mwaji bikol mwabutur mwakwenze 1h30 minutes mona mutur mungachi mwagenda jisufrere ningambila mfumu bwanyi bantu baji muteka bwakwenza mijimu andi ye mutangle ekipe mumbu shekipe mgebe ekipe ya chana muteka kabina ba randra service mu panashi mu hela to baji ba randra mafwabu bibianze chishi bianze ni mwaji bikola chola wanyi ba flatter so udi mujitula minu mubibangu yeba mwabi muji mwene tusegeje mweshwele lwabe bantu bose bamunyema niba munyema niba ya kusega bwabo niba munyema basha bukutosega nyine nufuni mwanene mwenze chinyi kadi nyewu hatula ufila anbana beto abu kibali bamudetruire sirtu bantu beto bajubumbuka kote wakananga kebina benza muji muto tozana miba na kananga na Kasai miba eza wana bambongo nyoso baza ko détourner soki bazalaki batu oyo baza ko linga bino mbongo oyo baza ko détourner soki bazalaki vraiment na amour nde mbujima nde nini Kasai mibale tomoni développement nde bakasaye oyo bazana baza ko kende baza ko kima mboka na bango bakoma neti ba réfugié na Katanga nde bango nyoso déjà bazonga juste na katia bambongo oyo boza ko piller soki batiki bambongo nyoso oyo tolo bakaka mbongo ya ram mbongo ya Chilengelu soki bazuka ka mbongo wana batie yango na miba bakasaye nyoso baza ko galere na kini o bawewa wana bakozonga soki pe bazongi bambongo wana zo tourner comme ko tourner zo circuler na nini na Kasai développement pe ekoti mais soki botali avec ba diamant boza nango botali Congo mobimba bino nde boza ba pauvre malgré diamant malgré miba boza ba pauvre partout bino nde bokima kamboka na bino bozonga kate faute na bino te bakonzi mais bino boza ko souffrir bozo futa mate bolia kate boza na électricité te mai pe pasi na 21e siècle 2025 na ta oyo batu nyonso baza ko se développer na minute oyo pays nyonso ba province nyonso baza ko linga babimisa pe mitu bazala pe bien mais bino bozana no kokima mboka bozana no kolala nzala bozana no na étape ya kura soki kura yebo komi kobeta maboko bozana no na étape wana mai pasi bosukolaka na pasi bino bakasaye na Kasai kuna bozo kusukola na pasi mai pe ya salité pendant que boza koloba bokonzi na biso bandeko bofungola miso bandeko nanga ya Kasai bofungola miso baza ko utiliser bino na kombo ya kibokonzi mais baza ko maltraiter bino baza ko zwa mbongo baza ko maltraiter bino ba Augustin Kabuya bokoloba Tshisekedi poza président ko sala eloko te OK Augustin Kabuya ba Nicolas Kazadi bango bakotonga ka ndako moko na bino epa na Mbujimai aza ko vivre wana aza ko lia mbongo na ba voisin kuna aza ko sala nini neti cadeau botala mutu asala bukanga lonzo matata ponyo oyo bino boza ko crucifier ki aza moyibi mais atonga chez bango université moderne atonga chez bango ba hôpitaux abongisa banzela sika bino Nicolas Kazadi asali nini est-ce que atongeli bino ata hôpitaux ya renommée internationale ne lokola ya matata ponyo est-ce que ni nani Nicolas Kazadi
ube bayilunga o baza koyiba mbongo bazo sala nini na mboka na bino kuna eloko nini obokoloba ata soki baza koyiba basaleli biso oyo eloko te boza babolole bino batu boza ko soutenir pouvoir ya boye ngai naza kolobela biso bino ba congolais parce que toza na posa ya batu oyo baza na esprit ya ko développer mboka batu oyo baza na esprit yako mona développement ya mboka na biso pe ekende liboso batu lokola ya Somalie ba Djibouti bakende koleka biso tolala kanzala mais mutu ya Somalie aza kolia. Comment expliquer phénomène wana bandeko